Oh. Gola nazobisa yo ba courte joie. Baza batu ya mabe balingi soloka fort. Oh. Tala musique etambolaka bongo te. Popi babosani michopo. Oh. Omoni te ke bayibi epave. Eh. Batiki nde makambo awa. Makambo eza awa. Voilà. Biso nde makambo, biso nde tocréaka, biso nde topesaka sentiment. Omoni kaka nde tokomosala ba live. Orchestre ebele na bajour oyo biso torepetaka, barepetaka su te. Bakoma kotala. Kovanda lokola bafanatike bazozwa baplan, après omona bazongi na cuisine, bongisi bongisi, abwaki wana ndenge nini. Batimbela bango babizu bakala batendresse alingi emono tobine nkoko nko ekoyoyo ekoko. Allez, badenti babouge mo bouge mo, les filles, on va danser, danser mo awa tozobina dynastie Ferre Gola les padres ekoko. Tobandaki lokwa baaventure. Mais tel au point chaud makambo esala. Nazosensibilize banoko boyaka parce que il faut tofrappaka mpe nde bayuma baoloba mpo baosalela ba Google Ads, voilà. Tozalaka ebele na réseau, tosala yango na tozala mpena ya vrai. Na trop te, nalingaka mpe koloba trop te parce que omoni bajournaliste, bino kaka nde boza boye, bokotisa biso na baproblème. Ok, tel moko bachambre moko, donc imagine koma mpena nakoma kozwa bango mpena loka la famille quoi. Donc libota totalaka sikoyo nde nga asalaka recherche neti na mitu na décembre eza na orchestre moko te ebeta esu koleka biso. Mapamboli na bato tu bozolanda biso na kati ya Émergence One Télévision, merci beaucoup à vous. Nzambe azala na bino, abatela bino, apambola bino. Comme na toloba na ebandeli a mapamboli na bino nyonso tu. Tarik Ngango, le richissime journaliste ya Nzambe ya bino yeyo. Je suis en pleine émission, en pleine répétition de Ferre Gola na kati ya chez les honorables, derrière Palais du Peuple, hein, esika toa ba musicien to solo la tobeta lisolo ya papa Hervé, l'artiste est le plus doué de sa génération, hein, avec ses poulains ba protéger na to solo la. Sur ce, j'ai le réel plaisir de recevoir pour vous Doupidi Yamboka, hein, babi charge Doupidi Yamboka, l'homme des cocos. Avec lui, nous allons essayer de parler des dynasties, premier volume et puis deuxième volume qui s'annonce déjà vers la fin de l'année. Maramouisa tellement bien avec Bapoulin et papa Hervé. Un grand merci à Alain Kembe, la garçon des disques, papa Naninel, Bambote Nayo, Bambote Nabatu, tout Bolinga Tarik Ngango, Freddy Matete, plein de bonnes choses à vous. Maramouisa la vient déjà, sans plus tarder, 6 000 d'accord avec moi. À fond, la grande Sarah. Doupidi, bonne santé. Namona toujours bien habillé, swag. Kongo animateur ya mboka, moto azobinisa bato, donc moto azobinisa bato maoloba te. Mais pourquoi tu ne parles pas? Mais parce que un grand ne parle pas beaucoup. Voilà. Si tu te connais, qui tu es, il faut nde Socrate aba noti seutum, connais-toi toi-même, so miyebi ozali. Nakoloba nde nini? Nga moto nazocontrôle, nakoloba nde nini? Ese bato, ese public eyebi te ke c'est Dupidi qui contrôle mais, le système. Mais Dupidi, quand tu dis que tu contrôles, bato mosusu mpe baya na bacontradiction ebele. Etali bango. Namona etali bango, mais sikoyo baza na actualité te. L'homme de coco, l'homme de désolé. Namonaki cri na oyo ya désolé ekomobeta na baorchestre mosusu. Est ce que vena réellement eza cri na yo? Bon, cri esalami awa, nayebi te baboki yango ndeni. Bon, nayoki kaka désolé. Petit na ngai bayibi refrain, bana bayibi refrain, baye baépuise epai ya papa, eza mabe. Bana bapeti na yo wana, bapeti na yo to génération oyo? Yo moto okonza yango. Génération oyo tosala lelo na miniti otariki, lobaka baza mitema mabe, bana baœuvre te, bana baœuvre te. Depuis 2018 nabwakaki Dieu nous a créé elengi ekobwe eza lisumu olati na yo bien eloko ezoboma mbau. Depuis nabwakaki na par hasard kati na kanga ye bango ti nabwaki ekoko, bazorépondre nga kaka te. Ese orépondre nga na émission to faut répondre nga nde na na baœuvre? Neti mikolo noyembela bango garde bande, garde bande, garde bande na yo, makambo ya papa Melina kokota te, garde bande na yo, ebeba ebonga ya biso kokota te, garde bande na yo, garde bande, garde bande, garde bande na yo. Parce que biloko tozona dynastie deuxième volume. Dynastie kutu, biloko na obwaka na dynastie, bato baoyoka yango te. Obombi mpo bapesi elinga baconcert. Surprise mpo na dynastie nde nakokuta na bavie nanga mibale. Sele na Bill Clinton. Il faut donc bango balokola lokola bamama namela bango mabele. Obénéficie vitamine wana. Voilà. Voilà, nabaki na yamba yo tosolola. Il y a un problème qui se pose au sein de l'orchestre. Eza esu eloko ya kobomba te. Tomoni kote oyo Blaise Créateur na ndeko na biso Kunzardo opesi mbwambwa boye. Tomoni mpe Tracy Eleza qui est la bouche autorisée, la presse présidentielle aleki. Qu'est-ce qui se passe entre bino baanimateur, bachanteur? Problème eza te, mais baanimateur bozowelela nini? Boza orchestre moko, bino nyonso tu bana papa Hervé. Babe na tuna bino, bozowelela nini? Oyamba mpe Blaise Créateur na otuni baquestion wana. Qu'est-ce qui se passe? Bon, omoni, l'homme prudent, balobaka, voit le mal de loin. Voilà. Omoni, ngai yango touti osololaka mingi te. Pourquoi nalekaka trop te? Nalingaka mpe koloba trop te parce que omoni, bajournaliste, bino kaka nde boza boye, Voilà. bokotisa biso na baproblème. Ok Baquestion na bino, so moto aza na maîtrise ya korépondre yango te, akoti na libulu. Voilà. Yango moni, façon kaka nalobeli, bato faut bacomprendre ke Donc, eza boye noko famille. Voilà. Eza famille oyo ezoleka na cuisine interne na minute oyo, bango bayebi te. Voilà. Tout est bien arrangé, champ là, makambo nyonso. Dans nde tout est bien arrangé, bémission esama lisusu te au cours de ce sujet là. Baza bana mike te. Voilà. Baza bana mike te. Pourquoi bango moko baolinga baexpose bavie na bango? Pourquoi? Voilà. Et voilà, moi je fais mon taf, moi j'ai une famille. Voilà. Naza mpe na bandeko oyo balandelaka nga ntina baréseau. Voilà, Nakoleka te na bana. Donc voilà. Mais sinon également, félicitations par rapport à l'artiste on a courtois mingi Jet Set. Tu es le seul artiste qui est présent sur les réseaux sociaux à tout moment, TikTok, Facebook, et apportera nini na carrière na yo? Visibilité kaka to nini? Soki otali bien na bapublication yango, omonaka elongi ya Lepadre. Voilà. So otali mingi, ezaka Lepadre. Donc nasala eloko boye, lelo toza na Point Chaud. Voilà, Point Chaud wana page ya monene oyo bagaulois. Tobandaki lokwa baaventure. Mais tala Point Chaud, makambo esala. Nazosensibilize banoko, boyaka, parce que il faut tofrappaka mpe nde bayuma baoloba mpo baosalela ba Google Ads. Tozalaka ebele na réseau, tosala yango. Tozala pena ya vrai. Yango moni, tobeta bango ata bazopola, bazondima te. Mpona nini? Tocomprena bastratégie mpo bongo baosalela eza amateur. Biso faut toya mpena na boulot. Nde yango moni, tocréaki système qu'il faut tozalaka présent. À travers présence na biso, ata boye bofingi Le Padre, bozwa mama retour na bino. Yango moni, kimia mpe à travers bino mpe bajournaliste. Tosali kaka nde balobaka, mosapi moko esokolaka elongi te. Point Chaud lelo, armée gauloise mpe ezali, ezochapeauté mpe kaka, parce que toza wana kaka mpona Le Padre. Donc bato nyonso balingaka la bonne musique, Dynastie volume 2 oya. Awa toza na réception. Donc animateur na bino, Dupidi ya mboka, charge ya Congo. Donc on n'a pas vraiment besoin, on n'a pas vraiment. Makelele ebele ezala te, mosala nde elakisa. Voilà, mais voilà, Dupidi, ngai alingaka mingi na so na yambi parce que je sens l'intellectualisme, tu dégages maintenant makambo malamu ezala na kati. Déjà volume 1 ya Dynastie, tu t'es illustré ekoko, bato bayoka ekoko, bacomprendre vendake non. Eza mokala mushi bebe, babizu bakala, batendresse alingi emono, tobina ekoko enko ekoyoyo ekoko. Allez, badenti babouche mo bouche mo, les filles, on va danser, danser mo awa tozobina Dynastie, Ferre Gola, Les Padres, ekoko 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 mokalu nemboto ekoko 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 ekoko. Erado Prince Samunda, joyeux anniversaire, ekoko ekoko ekoko. Papa Biliki Kuni ekoko, Dieudonné Salumwe yo yo. Après na kwei lisusu. Eh, sele, sele bikika, Dupidi mbogo na bokuka, sele, sele bikika, Risele Kasongo bokuka, sele, sele bikika. Edere Mbemba nyata yakoko. Omema style ya kichakachaka. Grand animateur ebele baolobaka bango pamba. À chaque ici chakachaka. Omoteke na besoin guitariste. Epesi mbamo makambo. Kaka nde naza boye, naada na musique déjà, nakobeta mélodie na moko, nazobwaka kichakachaka, epesanga tempo. Bienvenue Yanga, papa Bio en direct de Paris. Bienvenue Yanga, l'homme de Dupidi yeyo babi, l'homme de Yanga. Papa Bio. Papa Bio. Ah oui. Bien Bio. Ah oui. Bienvenue Yanga, papa Bio, l'homme de Dynastie. Eh, nga ndenge yoka na désolé bayibaki wana ezalaka ndenge Eh, bayibi eloko te. nini? Eh, toyoka ngo ezalaka ndenge nini? Lelo boye ezalaka ayayaya tode eningisaka répétition nayebisa yo. Bayibi mwana popi, babosani michopo. Oh. Omoni teke bayibi epave. Eh, Batiki nde makambo awa, makambo eza awa. Voilà. Biso nde makambo, biso nde tocréaka, biso nde topesaka sentiment. Monika nde tokomosala balive boye, orchestre ebele na bajour oyo biso torépétaka, barépétaka su te. Bakoma otala. Kovanda lokola bafanatike, bazozwa baplan, après omona bazongi na cuisine. Bongisi bongisi, abwaki wana ndenge nini? Timbela bango kaka po non, on n'a pas le temps de discuter avec eux. Ata yo tondo bomengo, bambongo eza ya yo, désolé. Yekola kolia na bato, cercueil ezaki, désolé. Ata yo tondo badiama oyo ya nyonso za, désolé. Vanité de vanité, yoyo boloke yango toke mama wo wo Wo, wo. Ayayaya. Ayaya. Dupidi yoyo yakola yoyo ah ngai ye ah. Voilà. Banobwaka boye. Dupidi ya mboka ya Gola. Mais il y a une question. Bon, Est-ce que bon, bacri obwakaka oyo, tu t'inspires en quoi? Sur la société, sur l'environnement, la nature, to okomaka bien olalaka oloti ndoto bacréer? Nga problème na nga eza boye, Tarik, nga atambolaka te. Voilà. Moi je passe nasalaka du premier au 30. 30 na ndako, me nakendaka ya sport, nazongi pale. Mosala na nga ezalaka réseau, même so courant eza te, je fais des recherches. Alukaka natala baivoirien mikolo, tendance na bango ya baanimation na bango. Ekende nini, voilà. Babenino mikolo, banigérien, nga azongaka mpena mpo nazalaka DJ. Voilà, nayebi, nayebi. À l'époque tobengo DJ 113. Ah, masa na Ruby Manzenza. Ah, Ruby Manzenza, les Mazarins. Manzenza. HP. Ah, d'heureuse mémoire, papa Georges Manzenza. On est toujours de cœur avec vous. Ouais, non, il est déjà kotisanga déjà na baboîte ya minene na omixé déjà. Wana mpena grand prêtre, tala kaka 2007 déjà apesanga connexion bamafantone to bakala miki. Voilà, bajoel. Twana bango même. Donc yo mpe nango mapa le padre wana base bayaya. Base eza mpenza baka base solide ezali. Wana omonake banoko bafandisa makambo. Donc yango mpe osala eza mpe parmi baforce. Mais voilà, parce que oyebi musique déjà ya kala. Nayebisa yo, nayebisa bango mikolo, garde bana. Ata na ngambu na nga boye mpe, faut faire attention. Oh. Faut faire attention, nga naza élément à craindre. Yango mona alobaka mingi te, mpo so nalobi bomona ambriaka. Donc parce que omoni mwana suka balengelaka ye. Donc yo mwana suka? Nayebisa yo te. Mwana suka baanimateur tout ya Congo, mais sikoyo guerrier na bango mpe yo. Parce que nabimi na nsima ya bato ebele, bato ebele bamibimelaka bimelaka. Sikoyo nga na ye na yo comprendre ke baoyo baosala makambo bafanti. Fo na ya na bango boye. Mpo na biso kuna kipaka te, parce que awa eza famille. Toza déjà, tovandi, tozwi temps déjà kovanda esika moko, tomesani, moyen kosala moninga mabe eza te. Ya kolia, kovanda ensemble, tovoyageaka. Ensemble, bolala bahotel moko, bachambre moko, donc imagine. Koma mpena nakoma kozwa bango mpena loka. La famille quoi. Donc libota totalaka sikoyo nde nga asalaka recherche neti na mitu na décembre eza na orchestre moko te ebeta esu koleka biso. Parce que tobeti da koleka bango, tofandaki 5 ans sans album, totiki babeta baalbum ya bacourte joie. Bayagola nazobisa. Vraiment bacourte joie. Baza bato ya mabe, balingi soloka fort. Tala, musique etambolaka bongo te, ndeko na nga. Donc musique eza mutu to régner quoi, mais bon, musique eza musique, na base ya musique batya kisi nanu te, faut travail. Obi pourquoi biso totravaillaka basèche boye? Koyoka animateur aobwaka na sèche, aobima koleka musique ya aventure. Bakamwaka. Souffle pena, donc cheval akosa te. Micro eza te, bobwaka. Tobwaka mpo ya nini? Papa na biso esa bebisa biso ko alakisa biso déjà secret mo bwabi petit, bolandaka micro te, bino bozala nde awa, bozala na bafeeling, bozala na charme, po animateur ezaka te, fo bwakaka, fo ye olelaka mpe. Ah oui, ya Alain Kembela, papa na Ninel. Yagola wo wo wo, ayayaya ayaya, dupidi yoyo wo wo ya mboka yoyo, mwana feregola bazuria wo wo wo. Ata yo tonda bomengo, bambongo eza ya yo, désolé. Yekola kolia na bato, poinso yago. Ya Alain Kembela, papa na Ninel depuis Paris, balobi. Ngai Fredi Ndongala. So tokutani na yo. Toyebisa bato ke hôtel Les Irlandais na Kitambo, faut soki makambo ya Fredi Ndongala, hôtel Les Irlandais na Kitambo, bana mikili mpe soki baye, totili bango baki kolala kuna. Confort. Confort. Tobini na ozwa bino en pleine émission bientôt. Na namoni déjà tout démarrer. Ngo démarrer, babongisa bongisa bainstrument kaka. Bato ya nsima nde bazala na droit, bino sèche. Te. Bwa penda. Mélodie, po omoni musicien ayebaka na kati ya mélodie, po monao mpe po Nzambe asala biso na bafacteur ebele na nzoto. So faut découvrir, badécouvrir mpe nde nini na baindividualité nde biso ozala le mo boye. Navandi na ke sport, mais sport omona ke otravaille na ngai na 20 mai, ofuti ngo omona porte bakotisi yo. Omati bagrade. Oza yo moko, omi sikoyo osala exercice ya voix. Yo moni ngai nasalaka bavoix nyonso, nakoma na bacapacité wana. Mpo ya nini? Multiplication de travail. Énergie ekoli na badiscipline na nga mosusu nazalaka nango, oloba te, naopesa bato mayele. Makambo nyonso il faut secret. Eloba mpe na biso Rambo nganga ta, faut sekele moko boye ezalaka po on ne sait jamais. Po bakoya mpe na babilo mo baanimation moko boye, ngai nayeka na basifla bandeke, bato bakomobina na bango. Basifla bandeke ya mboka. Tokomi presque na suka. Un message à tous les Gaulois, parce que les Gaulois vont manquer bino force, surtout dans mon live. Live. Ba prestation scénique à live, vu que papa Hervé aza na libanda, ntango akozonga déjà mambo efongwama nango, mamutu ezala bien. Message à tous les Gaulois, bana tout ya Point Chaud, hein, ya bino ye yo Dupidi ya mboka dans Point Chaud ya Gola, toujours soutien moral, soutien physique, voire même soutien financier esalaka bien artiste na bino ye yo, hein, bato ya libanda ya baparis, Alain Kembela na direct de Paris. Alain Kembela ti petit non tubidi ya Alain Kembela. J'aime beaucoup. Nabwaka bave na ngai mpe Alain Lombo. Ya mama Vanessa. Otutisa bango ba Alain, ba Alain Kembela, Alain Lombo na tutisi, ba Patrick Lema, ba Prodige Jo, nayebisa yo makambo eza. Ba bien, ah, bienvenue yanga papa bio, l'homme de Dynastie volume 1, obimisa ye na se kaka bienvenue yanga. Bienvenue yanga abunda yo abunda abunda tongosa. Ah oui, merci beaucoup. Message à tous les Gaulois, bana Point Chaud, et puis tokabano kaka na bacri. Gladiator. Voilà. Nayebisa yo, bandeko na nga bazali bango vraiment, tolalaka te mpona makambo oyo, butu moi mabolongo na se. Le padre aza toujours protégé mpo banguna baza ebele. Déjà aza vrai na biso te, il faut faire attention. Donc na vie, ndenge après alobi, on vit qu'une seule fois, donc il faut être très vigilant, lisu likolo ya lisu. Donc toyebisa bango mikolo, garde bande yo motoko, banda yo nde motoko. Ei, ale pesanga na pesa yo, pesa pesanga na pesa mama wowo. Bacommerçant basalela capital, bazoluka bénéfice. Bamama basalela capital, bamama yo motoko, banda yo nde motoko wowowowa. Ezoki pete ya tobandi yo esengo na biso mibale, ezoki pete ata na fue te esengo. Allez danser un peu, demoiselle. Oh. Danser un peu, demoiselle. Ah oui, ah, merci beaucoup. Bazoyiba. Trop. Ibula. Ah. Bazoyiba trop. Yango na bisi bango mikolo, garde bande, garde bande, garde bande na yo. Makambo ya nikaya ya kokota te. Garde bande na yo. Ebeba ebonga etali yo eloko te. Garde bande na yo. Garde bande, hein? Za mopanzi, za mopanzi mama wo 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 wo, ayayaya ayayaya, Eriche Ibula wo wo, Tarike Ngandu ayayaya yo yo. Oh, oh. Merci beaucoup. On a contact. Ouais, moi, contact, ça va bien. 99 57 51 095. Vraiment naosenga na bino bajournaliste na biso, vraiment oyo bolingaka orchestre na bino, anniversaire nango eza le 29 septembre. Donc bato tout préféré basouhaite nga ata bajoyeux anniversaire, numéro yango wana. 243 99 57 51 095. Donc napesi bato tout balingaka nga mbote na baoyo natangi na baoyo. Baleki ebele, etala kaka. Toza vraiment ebele. Et puis joyeux anniversaire na maître Birado. Prince des Amours, El Chapo. El Chapo, le joyeux maître, anniversaire, joyeux anniversaire. Berado Prince des Amunda, profite. Berado Prince des Amunda asala nini? Kasi El Chapo. Berado Prince des Amunda frère asala nini? L'homme qui chapeaute, l'homme de Kukao. Donc wana mpe na ngai wana mpena donc. Père na ngai. Voilà. Conseiller na ngai numéro 00 ezalaka nde. Voilà, merci beaucoup. Joyeux anniversaire à El Chapo, Berado, Prince des Amunda, Yada Dangwabana, Fils Nkelele, Dadi Mavungu Vungule, Yannick Kayenga, la mon invisible. Bambo Temno surtout, Tokum Nasuka, vraiment. Merci beaucoup d'avoir. Garde bande, garde bande, garde bande na yo, makambo na biso yaya kokota te. Garde bande na yo, ebebe ebonga etali na nini ye. Garde bande na yo, bagolwa puissance oyoyo, bagarde babando. Bokobeta mfuilu peti. Madofolo, bokoka te.